Alléluia. Shalom. Alléluia. Alléluia. Shalom, shalom, peuple de Dieu. C'est votre maman évangéliste Hortense Diakoubama. Tu es ici dans le programme Nabiso. Alléluia. Yango toko kumisa nzambe, toko yembela ye, toko sanjola ye, toko binela ye. Amen. Amen, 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 amen. Alléluia. Comme la Bible nous dit, exhortez-vous les uns les autres. Occasion de pesa melabiso samedi week-end. Lokola tozo pema misala ezate yangana toye lisusu liboso na biso pona ko se exhorter, pona ko se fortifier, ko se édifier. Alléluia. C'est la parole de Dieu. La Bible nous dit, c'est la bien-aimée dans le Seigneur. Yangana na eko pambola vraiment Nzambe, votre maman évangéliste Hortense Diakoubama. Alléluia. Shalom, shalom peuple de Dieu. Je vous salue. Au nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth, l'homme solution, l'homme de Galilée, le champion des champions, lui qui n'a jamais échoué, le Dieu d'amour, le Dieu compatissant, le Dieu de Dieu. Alléluia. Shalom. Shalom, shalom, shalom. Sans plus tarder, toujours bon de la totika moment la biso on a sena loboko na Nzambe. Bien-aimé, toye kaka pona ko adorer Nzambe. La Bible dit, il siège au milieu de louanges et l'adoration. Na mokanda biso mezolo bana biso bon tango biso to tomboli ye, tango biso to koyembela ye, nde okomona Nzambe akokita, akosiéger pe akokata makambo na biso. Alléluia, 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 alléluia. Psaume 151, tout ce qui respire. Tout ce qui respire loue l'Éternel. Lokolo za na pema na bomoi bien-aimé, ngape na za na pema na bomoi. Vraiment s'associer na kati na vidéo oyo ko zapete. To adorer Nzambe ensemble. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, Nzambe nanga. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, Nzambe nanga. Na embeli yo, na kumisi yo, na sanjoli yo, bika mwana utie. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, Nzambe nanga. Na embeli yo, na netoli yo, bika mwananga Yesu Masiya ye. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, Nzambe nanga. O to netoli yo, na libota nanga, na pamboli yo, na bana nanga ye. Alléluia. Na eko pambola yo Nzambe, na eko kumisa yo Adonai Elohim, na bomoi na ngai na lobaki mois de juillet oyo eza mois na ngai, mois ya deuxième semestre Nzambe apesi nga bomoi, Nzambe azongisi sante na nga, Nzambe azongisi sante mobali na nga, Nzambe akangoli biso, tozalaki comme David alobi moi la mort etikala à 2 minutes, mais Nzambe akangoli biso, azongisi biso na bomoi, c'est que mission ezali nanu, yango toyo kotombola ye bien-aimé, tobondela kumisa Nzambe sanjo. Alléluia. Kumbama mokonzi netolama pona libota na ngai na kumisio na bayana ngai mibali pe ya basi na sanjelo na bakuza pe na bakuzi na ngai yawe ezwa lokumu oza Nzambe malamu obongwani te okobongwana kate tombwana na yo na famille na nga tombwana na yo na bana na nga na bakoko na biso tombwana na yo mokweli Yesu totomboli yo Yesu totomboli kombo na yo. Alléluia. Dans l'adoration totomboli kombo na Yesu kabendele na likolo. Alléluia. Korabashanda totomboli bien mais totombola Yesu longo na yo totomboli kombo na yo Masiya yaya totomboli kombo na Yesu koleka bendele na likolo biso totomboli kombo na yo yaya Yesu totomboli kombo na Yesu koleka bendele na liko totomboli kombo na Yesu koleka bendele na likolo koleka drapeau bendele ezali drapeau
ndeni totombolaka drapo ya mboka me biso totomboli yesu koleka bendele likolo aleluya ye moko alobi ntango bokotombola mwana na moto bokoyeba nani ye azali aleluya biso toyebi ke ozali mobikisi toyebi ke ozali lisekwa bomoi na biso toyebi ke ozali nyonso yango toyei kokumisa yo yango toyei kopambola yo yango toyei konetola yo tombwana El Shaddai Tombwana Elohim, tu mérites la gloire, la louange, l'adoration. Alléluia. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux. Kumba manayo, sanjola manayo, netolama. Hosanna zambe na bikamwa, Hosanna zambe na nguya. Obongwani te Yesu, tombwana, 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 tombwana mokili mobimba, tombwana, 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 tombwana mokili mobimba ya Yesu tombwana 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 mokili mobimba tombwana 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 na mokili mobimba ya wele totomboli opona mboka Kongo totomboli Nzambe Nzambe ozobatela ba Congolais Nzambe malgré tout bitumba mais ozobatela biso Nzambe ozobatela président na biso Félix Antoine Tshisekedi Nzamba alola kumba mafachi beton totomboli yo na kati ya vina ye totomboli yo na libota na ye Nzambe onkolo tokumisi yo pona mwasi na ye pona bana toeleve yo na kati na libota na ye politique oza Nzambe totomboli yo na Kongo mobimba po topesi biso président alingi mboka yango toyokoloba merci Seigneur topamboli monene na yo toeleve yo Christ ezwa lokumu papa merci pona kimia merci na nyonso mozalisi na likolo pe na se yango toyekoloba lisusu tu es digne d'être loué tu es digne de gloire alléluia toyaka na adoration et louange biso totomboli maboko pona kotalela se yo yobongi na nkembo sharaba serebe pelokumu shakababa biso totomboli maboko pona kotombola se yo Nzambe usaleke bikamwa moto te akokani na yo moto te akokani na yo Yesu ye oza Nzambe ye makashaka ya baba oza Nzambe osalaka bikamwa oza Nzambe obongwani ti okobongwana katele Saint d'Israël na eko adore yo na eko eleve yo na journal lelo spécial yawe moye ngali yawe na ngaba mingi baza kolela me biso opesi biso okimia biso tozolela te yawe nkolo eza te ko lingi bango to lingi bango yo moko lobi na circonstance to kumisa yo Nzambe merci na pema na bon moi merci na kimia merci na nyonso merci na bonne santé na maya komela na kati na moyo ezongala na kati na Europe toza na ba 42 44 mais yozo batela yozo pesa biso maya komela yango toza reconnaissant ya koloba merci Seigneur Jésus merci alléluia merci Elohim merci le créateur incréé merci le créateur de toutes choses le Seigneur de l'univers je t'élève oh dans ma vie dans mon ministère je t'élève alléluia Nzambe nanguya Nzambe opesi biso mayele Nzambe opesi biso opportunité Nzambe opesi biso makasi ya koganga ko adore yo bamsu bana bakoma bazoloba te mingongo eza lisusu te mais yo pesa biso mongongo pona ko adore yo pona ko eleve yo yango toyo koloba merci alléluia Hosanna au plus haut des cieux alléluia merci Saint-Esprit. Merci, nous saluons ta sainte présence. Alléluia. Tu es sous la comikitisa. Liboso na yo Nzambe. Mawana kite la biso. Yawe Biblia biso le biso to lobito sa masumute to sa bato na lokuta. Yawe to sumukaki. Na kotonga. Na koloba. Na kokanisa. Ma pensée négative. Ma décision négative. Oyo longola ki biso liboso na yo Nzambe. To mi kitisi liboso na kiti na ngolu na yo. Mawana kite la biso. Mawana yo Nzambe. Tu es le Dieu qui pardonne et oublie. Yango to yo kofuka mela
sukola yo limbisa Père éternel limbisa yo lataki lisumu ya Yesu pote nga na bengama mosantu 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 alléluia olataki nzoto olati lisumu na ngai mpo nga na bengama Sainte Hortense alléluia yerebo shataraba limbisa petola sukola Yesu sopaki makila na yo oh Yesu nkolo olobi makila na yo kosukola makila na yo eza koefface ba condamnation ba loi établie alléluia le sang précieux le sang de l'agneau le sang immolé le sang qui parle mieux que le sang d'Abel yango nazobela kati na bomoi na ngai ebando sukola corps âme esprit na ngai ebando sukola corps âme esprit ya mobali na ngai ebando sukola ndako na ngai biloko nyonso tozosomba o tozolia tozomela o tozosomba na bawenze nyonso epetolama na makila na yo libota na ngai esukolama na makila na yo libota na ngai kati na Yesu esukolama na makila na yo baserviteur baservante na yo basukolama na makila na yo yango tobelemi epai na moto te epai na yo sopaki makila o l'homme de Galilée o l'homme de Golgotha o les champions des champions les sang saints les sang de l'agneau eganga na faveur na biso elongola batrace nyonso kindoki ba initiation diabolique satanique o monguna initiaki biso na mabuma mama tango tozali na libuma mama tango tozokola na balabala bilialia tozokolia pa ba voisin toyebaki bango te yawe yom toyebaki bango me batelaki biso kaka na ba sorcellerie inconscient na ba alliance tosalaki toyebaki te na ba alliance Seigneur tosalaki na bato mosusu na ba famille mosusu ezali déjà sacrifié tokoki kosangana na bango na ignorance yo moko lobi ton peuple périsse par manque de connaissance tozangaki connaissance yaya mais lelo tozwi connaissance epa na yo yango tobela makila na yo sukola elongola ba loi établi ba sheka ya baba elongola ba condamnation elongola na kombo na Yesu makila na Yesu nde tozobela makila na mwana na mpate makila na elonga le sang saint le sang de la rédemption les sang qui parlent mieux que les sang d'Abel nde yango na toza na posa nango esukola banzoto na biso esukola mikuwa esukola ba organe na biso na kati esukola nyonso ba membre na biso ya corps abashetaraba na basheka ya bababa les sang saint tozobela makila na mwana na mpate na mboka Congo tozobela makila na Nzambe esukola na Goma na Kivu makila na esukola bisika nyonso bitumba ezali makila na Nzambe tozobela makila na yo makilo elongisaka biso makilo epesa biso lobi nous les avons vaincus à cause des sang de Jésus à cause des sang de l'agneau les sang saints rakase moko sheka ndereboshe les sang de Jésus nde tozobela na tongwa lelo na pokwa ça dépend yo koza vidéo kota na pensée bana obela makila na Yesu na kati na mboka na yo ebando sukola corps âme esprit na biso ebando sukola ebando longola ba condamnation ba lo établi nyonso monguna kangaki nyonso monguna bebisaki ba organe na yo ba nyonso na yo ba membre corps na yo ya nzoto na yo tozobela puissance à makila tozobela puissance à makila au nom suprême de Jésus-Christ. C'est pour ce que la Bible nous dit Psaume Apocalypse 11:12 que nous les avons vaincus longa Satan à cause de makila na Nzambe tobela makila na mwana tobela makila na motote makila na tabate makila na ngombete tobela makila na mwana na mpate voici l'agneau apôtre Jean Morabi voici l'agneau qui ôte le péché du monde onga zalaki moto na masumu na ko loba te na ko ganga te na ko tombola ta mongongo na ngate liboso na yo Yesu melanza na masia mokonzi o lati nzoto oyeka mashanda shika baba o latinzoto ye o lobite nga la zui place Hortense ngai Barnabas ngai Barabas yakasanda mokoro sharaba nerebo sheka ngai Barabas alléluia oza place na ngai yango na yeko tombola yo Nzambe merci pour l'œuvre de la croix merci mosala ekulusu kabolinga na kindoki ya famille ekulusu kabolinga na kindoki yawe ya balabala kabolinga na kindoki ya ba copain ba camarade ya kindo ya quartier kabolinga na kindoki ya commune biso ekabolinga ekulusu sheke
handa mayashika eko rabo saka ya baba ekuluse kaboli libota na ngana kindoki ya famille na pauvreté na limitation na célibat prolongé na molimo a retard ekulusu rabo bobo shaka o makile tangaki Yesu alléluia yango na eko pambola yo nzambe yango to eko netola po na l'œuvre de la croix merci pour na musala ekulusu alléluia ndeko na biso moka yemba ekulusu otasakango lami ekulusu libota nange kango lami mbula tukumi bale nagalagata Yesu nanga olongaki satana ekulusu ekabolinga na kindoki ya famille na malédiction ekabolinga ye ekulusu Yesu makila na yo nzambe efase ba axe ba condamnation ba loi établie o ekanganga Hortense na avance te na ministère o ekanganga yi tanga kombo na yo o ekangi yo avance te na musala nzambe o ekanga yo ekulusu ekabola yo bien aimé dans le Seigneur tozo bondela ekulusu ekabola yo na maladie ekangi yo na nzoto na nyonso ekangi yo na nzoto na stérilité ekangi yo na nzoto na molimo ya retard na molimo ya célibat prolongé na molimo ya rejet na molimo nyorebo sharaba shikababa ekulusu ekabola yo na nzela makila ekulusu tozomona ekulusu tozomona la croix de calvaire tozomona makila na Yesu ekabola elongola effacer annulé babi voici l'agneau qui ôte le péché du monde oh bakoko basalaka ba iniquité bakoko basalaka babi jusqu'à la 4e génération ezolanda mashara ke ya masheka le sang de Jésus bandolongola le sang de la rédemption bandolongola bandolongola oh koko lolo basalaka ile lezobele la biso bango baliaki ba oh ba raisin ya mobesu lelo biso ne minu na biso comme ngai bien aimé dans le Seigneur banda ko lubukwa milango na bandi kwa mile ba condamnation esika mama moko koko mo akena ko yiba soki nini koko mo akena osa ba alliance sona nini esika bakundaka batu ko vivant esika basala ba alliance na bango ba oh rabasaka baba ba libation basalaka basopa ba makila bakataka basoso basalaka ba masheka ya baba makila na Yesu petola elongola esika ils ont réclamé yo butu na moi réclama kama ozalaka na poto momona ozalaka na kisasa ozalaka na mboka moko bomona ozalaka na lupanga papa obala na okenda no memona kaka ozalaka pa na bino eloko wana ils ont réclamé mebelela makila na Yesu le sang de l'agneau ekangi libala na yo ekangi libala bana na yo ekangi libala ya bandeko na basa mibali babala te nyonso servitude fini la servitude alléluia à cause ya makila yango to pamboli nzambe yango to netoli alléluia. Gloire et louange à toi Seigneur, merci pour il n'y a aucune condamnation. Romains 8:1 zolo balabiso bien aimé soto tangi na mokanda ya Romains zolo belabiso ango alléluia mashienda rabako rabashika. Il y a maintenant donc alléluia oh rabo shenda reba senda reba shika baba alléluia mokanda Romain et le bina biso nini Romains 8:1 azolo baboye je lis la parole au nom suprême de Jésus-Christ. Il y a donc maintenant aucune condamnation. Romains 8:1 alléluia, la parole de Dieu nous dit cela. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Alléluia. Il y a donc maintenant, lelo, sikoyo. Il y a donc maintenant, donc lelo kaka, siko, na minicho to bondela, na minicho yoko zwa vidéo, donc aucune condamnation. Pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Yozana Yesu, to yamba Yesu lokola kolo mokonzi pe mobiki. C'est bien aimé. Sona yamba Yesu lokola kolo pe mokonzi mobiki, c'est le moment ya ko recevoir lokola kolo pe mokonzi mobiki sinayo, lokola sauveur na yo. Babi si tu confesses dans ta bouche, alléluia. Banda ko confesser, banda ko yebisa nzambe, kolonga la yambi lokola mokonzi pe mobiki sinangai, tambuisa bomoyi nangai, tambuisa vie nangai, tambuisa ministère nangai, tambuisa libota nangai, ndenge mosala nzambe
nzambe tika kamboka na biso Congo alobi atiki kiti yo tambusi yo vanda ngai te saka bayerebe tika libota no na maboka nzambe tika la kolo yo satambusa bomoi na yo atambusa libala na yo atambusa business na yo bien aimé kokana ko simba kisi te mais Yesu masi associé kaka loba yi business na ngala maboko na yo mbongo yo pesinga la présenter yo na nyonso na ngai nyonso babi tout ce qui est à moi, bénis le nom de l'Éternel. Nyonso ezakati na yo etombo la kolo kombo na Yesu. Amen. Ya on va te yoko pambo la nzambe. Merci pour la première partie na biso. Vraiment nzamba malam bien aimé na yeka to s'exhorter encore une fois de plus pour te nzamba alingi biso mingi. Alléluia. Alléluia. Hosanna, Hosanna. Au plus haut des cieux. Alléluia. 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 Hosanna. Hosanna. Tout ça dans le mokanda Romains 8, hein? 8, donc tu méditer. Liloba na nzambe, babi motako vivre kaka. Na kwanga te kasi na liloba na nzambe. Alléluia, babi. L'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de la parole qui sort de la bouche de Dieu. Ah, la parole, en réalité, maloba na nzambe, c'est la Bible. C'est la parole faite chair. C'est la parole, c'est Yoshua. Amashia, c'est Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Na bani kotanga Romains 8. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi n'a débalobi. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi. Alléluia. En effet, alléluia, la loi de l'esprit. Tant yo yambi Yesu Masia lokola kolope mokonzi mobiki bien aimé dans le Seigneur, au rotambola sous nanzoto te, yamana Bible a biso zolo ba marcher selon l'esprit et non selon la chair. Alléluia. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur na yeka ko tombola Yesu Masia na pona bomo na yo nangai. Abi en effet la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi. Ah, apôtre Paul a yebaki. Yazo ki révélation. Bien aimé biso to yebite. Babi en effet, donc na minute wana likambo ezo salema mibeko ya molimo de l'esprit de vie. Esprit de vie. Eloko nini ekangi yo, maladi nini ekangi yo, eloko nini nyonso ezo kanga yo soko nuire yo, eza esprit de vie te. Eza esprit de mort. Pour ma situation wana ya pasi ya kolela maladi ya kozanga libala, kozanga kobota, kozanga mbongo ya pauvreté, limitation. Nyonso na bana bakulu na bana ba voyou makambe belebele eza esprit de vie te bien aimé tant yo yambi Yesu lokola kolo mokonzi pe mobikisi yango la photo yambisa pe bana na biso ba ko yambisa bango Yesu Masia kotalisa bango voix ya Nzambe kotalisa bango bien aimé dans le Seigneur que Jésus-Christ qui est le chemin la vie la vérité. Alléluia. Babina 2 Romains 8 dazoba en effet la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché. Tango yo yambi Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi condamnation ezali susu te babi l'esprit de vie ekoti kati na yo ba loi nyonso ya péché ba koko ba salaka ndeto uti ko sambela ko senga bolimbisi o ba koko lolo ba salaka bien aimé ekozala affranchi babi ma affranchi de la loi donc eko affranchir yo o ressorti ne l'autre côté donc komi kaka pepele condamnation ezate maladie ezate eloko moko ekozala te bien aimé dans le Seigneur yangana na eko exhorter yo babi la loi. Alléluia. L'esprit de vie en Jésus-Christ. L'esprit de vie ezalaka na Yesu. Ezalaka na banganga te, ezalaka na ba musulman te, ezalaka na ba marabout te, ezalaka na Jésus-Christ. Jésus-Christ comme Seigneur sauveur. Tant yo yambi esprit yana eko affranchi yo, eko kutana na yo, eko vanda na yo, eko tambusa yo, eko diriger yo, eko conduire yo. Amen, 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 amen. De la loi du péché et de la mort. Bien aimé, l'esprit nyonso yaka ko nuire. Au moins la moi sinon mbali ba soigner boum mobala ko ya kufi. Ay mobala sali AVC dispute querelle na kati ndako. Ezaka mabe makasi. Ezalaka mabe bien aimé même na ndako même na libota. To mona ba tonsu na balabala bazo bunda bou ba bete kelo ko ba kufi. Esprit de mort. Ya ngala ba bi quand l'esprit de vie est quoi franchi yo. Moli mona nyoma kata msu mutanga so olongwe na yo. Pardon. Limbisanga. Aux un esprit à pardon. Aux un esprit moko mona kaka ya douceur. Au mona kata pardon bon limbisanga sana sana. Te na ko beto na ko bundisonga saka na tete. Wana eza so esprit de vie comme esprit de mort. So wa moni bien aimé kima na yo ngana kima kidene mona uto kima na opesa bino témoignage. Rabo sheka ya baba. Bien aimé Satan a kote la rabatu.
akokotela mutu oka bozane pembeni mobali mwana bana ba camarade bien aimé dans le Seigneur yangwana na ye vraiment to pona to moi une petite exhortation oyo Nzamba lola vraiment apesa biso vraiment sagesse to comprendre qu'est-ce qu'il faut faire nino tokoki kotambola ndeni tokoki kotambola yango liloba oyo elongwaka te ndenge Josué azoba biso que ce livre de la loi ne s'éloigne point. Faut les méditer jour et nuit. Alléluia. Ne kopambola vraiment Nzambe pour na journal le journée kitoko. Moi ezali tozo kitisa tozo matisa to ebite soki nde nini. Mais moi makasi. Non, chez Karabashinda. Sorry. Tozo kanga moi po moi makasi na studio na biso. Tozo na studio. Alléluia. Bien aimé kimala yo. Omoni konda mundelo komoko so ya kimala yo au nom de Jésus. Car chose impossible à la loi. Nazo toka moi makasi. Na toka po na Nzambe. Car chose impossible à la loi parce que la chair la rend sans force. Amen. Babe loko o eza impossible na kati ya mibeko ya Nzambe parce que la chair la rendait sans force. Dieu a condamné le péché dans la chair. Nzambe a condamné ki péché na nzoto. Amonika habite bato nde bazana bango bata masumu sono bina tika bango boy e simba te. Malamu kaka na lata ka nzoto po natindi ba prophète, atindi ba sakoli, atindi ba juge habite. Ngamona lata nzoto po na tala na soko loko ni nesala ba. La lati nzoto be zakande boy. Yanga zo ba l'esprit est faible. La chair est faible, l'esprit est disposé. Y'a un esprit saint. En effet, l'esprit de vie. Alléluia. En effet, la loi de l'esprit de vie m'a affranchi. Bien aimé dans les Seigneur, la loi de l'esprit de vie fait affranchir yo. Faut ba mona différence. Ba mona ate hortense azali boyete, hortense a changé na ye. Ate en tout cas azalaki muta bitumba sila. Ate azalaki muta songi. Mais yo zo sambela, o changera te, comportement, caractère, attitude ka bongo bien aimé en tout cas bonde dans Nzambe. Biso mona makase biso kokatenga na komanga Seigneur edengai. Na changer comportement, na changer attitude, na changer zaleli, na bando seka na koma na gentil. Na binzambe longola molimo na orgueil. Bien aimé nzoto loko pamba toto kunda bandeko na kati ya mboka na biso ata ba 4 ba 5 6. Bakei kana miniti boye babelite papa bakei musu babeli même sous babelite. Bien aimé dans le Seigneur, on a hier vraiment ko exhorter yo. To affranchi que l'esprit de vie nous affranchit et affranchi biso. Écoute na biso. Molimo na Nzambe ton yo koti yo et affranchir yo. Oromona kaka kimia. Obano sona suite bien aimé dans le Seigneur. Obano sona te, obano kalikamu lekisina ankola limbisa, ankola pardonner, ankolo omoni yango na na ye ko exhorter bien aimé dans le Seigneur. Nzambe na biso asunga biso, toza mana moto, to na moi, ba volonté za ko kangama moto eleki 44, bien aimé metolobi tokotika te. Donc si to pona ki nzela côté ya liloba na Nzambe, yango na ye ko exhorter yo nanga. Nde nazote wana nanga moko na kati. Faut nous changer comportement, faut nous changer caractère, faut nous changer attitude. But là mon moment temps c'est te moment temps ça bien, moment temps ça changer na, moment temps c'est te battement mon ka dire te moment temps ça dire caractère ma be te ngala changer la ngai kolo na osele force la nga penda na changer na bongwana ngala bunga yo matana yo ngala mikitisa bana ko bondela Nzambe bana ko yebisa Nzambe ba la loi de l'esprit de vie ce que kotikat na bien aimé to ko bela malade ko ya mais e ko kutana esprit de vie au mona ka malade yango ekei oko nzoto ko ningana au mona ka polo ozan esprit de vie kati na yo omona ka maladi yo moko lobi awo nzoto na ngate pona moni ke esprit de vie mtazala ka mais soki yo ozana orgueil oli ko yo ka maloba Nzambe te obenga na basala Nzambe ngako ba église na bango na ba congolais ba église ba zaïwa bien aimé c'est le moment
c'est le moment na cercle to tika bandeko ba okende ka bango moko moi ça tikali bana batikali nyonso tikali ba immeuble tikali bandako ba projet nyonso tor yango na c'est le moment ko se préparer zala motema malamu zala motema pardon yeba ko pardonner to ba ko pardonner nanga moko na kati ngala na linga na pardon na bisenya limbisa na salaki mabe loko ni nango ekanginga eloko ni nango na sali ya mabe nzambe limbisa ngai yango na ye vraiment ko exhorter bien aimé dans le Seigneur toza minute belé to moni vidéo elinga moi exhortation vous aka muke mais toza vraiment na tanto bondela to mitika na maboko nzambe alléluia to pamboli nzambe pona liloba oyo Romains 8:1 balobi na biso vraiment toza na condamnation te soko yambi yesu lokola kolo pe mokonzi mobikisi et puis l'esprit de vie alléluia ay kwa franchir yo okoyeba ko bunda na milimo mabe poto toza na deux esprits il y a l'esprit mauvais et l'esprit de Dieu toza nango l'esprit de Satan et l'esprit de Dieu vivant le créateur incréé mais biso ba bina biso to dominer puisqu'il nous a donné le pouvoir yako dominer yako chasser yako bengana puisque Dieu est pour nous qui sera contre nous alléluia na yeba ko exhorter le peuple de Dieu nzamba lola bomba biso toko bonda na tina message au Père éternel nous venons encore dans cette présence merci Saint-Esprit de Dieu c'est toi qui a permis que tu exhorté na kata mukanda Romains 8:1-2 yango to ko pambola yo nzambe nkolo biso moto ko kate toza na pose esprit de vie et vanda kati na biso abi l'esprit de la loi de l'esprit et affranchi biso ekutana na biso ezwa place kati na mitema na biso moto ko kate sans le Saint-Esprit to ko kate yo mo lo bako tika biso ba felete otinda biso ngoya molimo santo molimo wana oto yambaki ele oto zo yamba otango to yambi Yesu lokwa akolo pe mokonzi mobikisi ezwa place kati na bomoi na biso ekonza diriger orienter epesa biso sagesse intelligence na kombo na Yesu nde toyo kobondela alléluia Adonai Elohim merci Seigneur merci Saint-Esprit nde konyo so reçoit message oyo ayeba ko partager ayeba ko pesa na baninga ayeba vraiment ko tiango na misala pote tomona yo nkolo mokolo yango ya rencontre na biso tomona yo poto wumela pe na kati na se na tango o bien messieurs tozo mettre ba parole de Dieu en pratique ba bito ko wumela rassasier du jour na se na tango a tozo mona ba koko msu bazana ba 100 tozo mona ba msu ba na ba 90 ans et les hommes tala ba jeune ndenge bazo kende mbang tala ba jeune garçon bazo kende liwa ndenge ye bien aimé to tambola na nzambe tango za na nzambe bitumbe ko ya kufe ko ya mais so za esprit de vie et ya ko esprit de vie kufa yemoka ko kende babi l'ennemi il rôde azo tambola azo luka nani nga ko dévorer mettant yo za esprit de vie alléluia et ko simba yo te ko simba bana no te ko simba mobile na yote et ko simba bande ko na yote bien aimé dans le Seigneur ya on a ko exhorter au telema kola la pongite soko kende ke église te lukelanda ta na télévision ba YouTube ezali ko le salaire na TikTok te masola buzoba na ba gaga buzoba tu peux regarder aussi tu peux au la bagag ba théâtre puisque la Bible nous dit chaque chose a son temps mais ko la accro na ngote komika TikTok na kene boyu non soit temps méditation ba bi que ce livre de la loi ne s'éloigne point. Méditez les jours et nuits. Zora ta 1 heure du temps. Ata 30 minutes. Nanzela nzozo bonde la nzambe nzambe limbisanga. Nzambe boyna tiki moma o banda ko sambelaka tous les jours. Na tongo na midi na pokwa. Bene moko mona loboko na nzambe. To mona loboko na nzambe. Lelo so moni biso to fandi boy loboko na nzambe. Lelo to zongi beto andi ko sa rajeunir. Lelo ka loboko na nzambe. Momo to sa zakaka. To zaka pona Yesu. Soki Yesu tende sito bunga nde sito pola kala mais Yesu wana zo pesa biso ba moy atindi biso peto ya ko encourager le peuple de Dieu tozaka ba lokola ba Jean-Baptiste tozo ganga mongongo zo ganga na barabara pour te ramener peuple de Dieu dans le droit chemin na eko ramener dans le droit chemin ozaki na kosa masumu tika ma sœur mon frère ozaki na kindumba tika ozana moyibi tika ozana kindoki kende luka basala nzambe renoncer lobanga na boyi soko c'est inconscient
ozomona vino omonaka ba mystique bandoto mabe monaka opumbwaka luka basala nzambe benga ta na telefone bananzela na telefone bato bazobika bato bazomona loboko na nzambe na nzela na batelefone na nzela na YouTube na nzela na TikTok kokota TikTok kolanda mingi makambo ya nzambe okomona loboko na nzambe kolemba te bien aimé dans le Seigneur naye kofortifier yo naye koencourager yo toumela na nzambe na biso ndakoyeba kopambola biso. Shalom shalom, c'est votre maman évangéliste Hortense Diakoubama yaka satana bashendere besaka naye vraiment kopambola nzambe na message oyo tika te toselango na makila na Yesu tika te liloba oyo simba mitema na moko akokutana nango. Alléluia. Abika soza malade obika na kombo na Yesu Bible envoie sa parole, la parole est guérie. Psaume 20 zoloba na biso bongo. Alléluia. Babi liloba nazotinda liloba na guérison ekota kati na bomo na yo ekota na makolo na yo ekota na corps na âme esprit na yo epesa ba moi maloba nazotinda liloba na guérison babi allez guérir toute maladie toute infirmité ya nazo guérir yo. Soyez guéris au nom de Jésus, soyez guéris au nom de Jésus. Ni ne zo déranger maladie ni o ezanga o Yesu Masia akolembana babi il est au-dessus de tous les noms. Maladie nyoso batangi kombo Yesu Masia babi kombo na Yesu leki ango kombo na il est au-dessus de tous les noms de toutes maladies. Oh nyoso batangi lio kombo na baminganga. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Abikisio déjà. Reçois la guérison au nom suprême de Jésus. Reçois la guérison, reçois la restauration, reçois la joie, la paix au nom suprême de Jésus. C'est votre maman évangéliste Diakoubama. Nous sommes ensemble. Si vous avez un problème, vous avez sa prière, appelle-moi. Netokoyeba vraiment. Chacun a un commentaire. Netokoyeba ko ça la programme pour to bondela. Pour to ça biso intercesseur. Vous avez ba coucou, tozo bonda moi petite exhortation to bimika to sali, mais biso za na biso ba to bondela ka, tozo bonda pona mabota, to bonda pona bamboka, tozo bondela butu na moi bien aimé dans le Seigneur soyez béni. To ko sele libonde na biso na kombo na Yesu au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Shalom. Alléluia. Hosanna. Thank you Lord. Thank you Jesus.